abonner sur la page Chronique du Net. En tout cas, nous avons expliqué bien nos macambos, nous n'engageons que ça canate. Ça fait de la honte. Et tous ceux qui sont musiciens, n'abîchent pas tous ceux qui benga aigle, bacho la caïboi. En tout cas, nakomi kolobela nanga fali. Donc, nakomi kolobela nanga fali. Tellement que nakomi ko nini na akomi na banzembo et téléphone à lobelaie. Ah, bah tu ko menacer, ko kitisaie, ko dénigrer makasi. En tout cas, il parle de Bramsito. Avant kota na muzindo ali kambango, en tout cas merci, il faut na senga pena merci na bino batu boza ko soutenir nga moralement, mentalement. Je vous remercie infiniment na makamyo so boza ko sala pona ko supporter chaîne oyo ya Chronique du Net TV. En tout cas merci na ba message, merci na ba commentaire boza ko sala, merci na ba boza ko partager ba émission, merci na ba boza ko liker yango. En tout cas, nabino batu ya sikape na kosenga vraiment avec motema ya boboto. Bo s'abonner massivement, bo kozala jamais desi. Ao eza place ya vérité, polele, satrikage loba vie na biso César Ngadi. En tout cas, bokoto, chouchou na biso ya diaspora et moko loba déjà pesa slogan bokoto, bokechua yambo avec Odombo Commando Eso. Na pesi bino tu bambote ba vie na biso. En tout cas likambo nini oyo ekomi ko komela pena nani fali ipupa aigle depuis un certain temps batu nyoso ba komi ko donc so eza batu ba komi ko lobele na ndenge ya mabe ba komi ko mutu nyoso za ko pesa eko seza ko pesa ba remarque oyo za ko mona na nini na kote na e. En tout cas, awa soto to landa ki mako soti ko denigre alobi ki ayebi ko sala ba improvisation te, ayebi ko yemba te, aza, donc aloba ki pena na ndenge ya ko silika. Et puis, to mona ki pe Ahmed Bakayoko, aleka ki na tele azo loba pena fere gola se le roi de la rumba africaine, faso aza ko kumisa ya, en tout cas, soki muta alobi penda aza roi ya rumba africaine. En tout cas, eza ko lakisete ba pesif. Regola penda nini honneur kiti ya bokonzi penda munene ya royaume ya rumba na niveau ya Afrique. Lelo sika na video ya nanga ya lobby na lakisa bino esika papa wemba azaiko kritike fali ya bi muziki na ye zanga ezalaka na melodite alobaki lisusu muziki na ye ezalaka na ba solo te penda muziki na biso ya ba Afrique. Yango na yebisa kibino abeta kane ba coupe décalé ba musique na eza pena na combo te eza biloko ba coupe décalé ba ivoire yango sika tellement batu bazanga morale ba komi kobenga ngo musique urbaine. En tout cas na mukuse lelo Bramsito oyo makambo fali bino batu bolobela ka makambo ya Côte d'Ivoire mingi yango ba réalité eza kobima. Bramsito azalaki kuna nakuna na sima na nini sika sima barido makambo ebelele kana kakuna e nabisa kabino bondi melaka pengai makambo ya miziki mingi realite ya miziki eleka kana rido inosibia lobaki likambo na makambo Afrique du Sud fali azako kende kobina neti mwana mukena bakuluari poka kabaya mbae epa ya ekon eloko sale mati lelo sika wa verite o bino boza kukosa na ngoba tuna na nini na na ba televizyo sika wa bino oyo bofinga kanabino bolinga ka ba actualité ezala na makambo ezanga tina sika vraie actualité ya ngoyo bo like video bo like activité ya solo ya ngoyo ba actualité ya solo ya ngoyo fali pupa balobi alobi boy Bramsito oyo alobi boy alobi fali pupa a emblema ayaki penda na mon emblem mutu azemble ayako mikitisa mutakomiki ayako mikitisa peko supplier maître Gims ayako mata na podium na ye makambo toza kotala wana sikana nini na evenement ya concert eza eloko deja zalaki monter libanda
ezalaki nango nani dam nani oyo maître Gims ezalaki moto akokoma yakoya na concert te, mais ayaki fali ayaki tellement que il fallait penda concert na ye ezala na activité po sa boostage makambo afali esimbaka te totala ta boostage mosusu naozongela na sijo kala mingi te totala nini concert na ye ya U Arena otolo ba tout la katolo U Arena. Mais il fallait que boostage ya ba mawete nani oyo Robino Mundibu et fallait que za la boostage ya Daju po batubaya ki na bango ta musu kotala nde Daju, mais po za ko sera fallait ba kota na konte ya fallait me ba ta musu kotala Daju sika awa na concert era za ko supplier aye emblement papa mukolo neti ya zo ya libosa mwana mukeneti Daju za ko bete ko fuka mela epe na tonton mon petit frère faut venir au concert matata na podium kaka yango wana sika vérité e mbizo tozala kite Bramsito ye mutaza koloba akoya akokosa na epete poza na intérêt te batunye question bino se fali muto yaki na humilité ayaki na humilité moko ya makasi ko supplier yoka kombo humilité pe a supplier. Donc, ce qui est fallu azalaka roi pena, azalaka aigle, pourquoi y'a qui ko supplier moutou, ayo y'a ko supplier, na ko assimilier, pe assimilier, humilité ya boy, pe ko supplier, kaka maître Gims se poya na nini, na amata na podium. Oza ko mwona mounene ya Gims sika, mounene ya Gims ya ngowana. Fali sika zako makambo ya fali azako lukisa bato bazwaka ba grammy bato bazwaka ba disque d'or ba disque ya platine nde bato fali sika zoluka po yepe azwa disque azwa pe disque wana na sima na bango, mais sika era zoleka na tele zolo baso kokoyemba ko ya ba featuring za bien pona ko changer ba culture pour nandimi wana za bien pourquoi zo salango na bato neti ba banani ba Fabregas était pourquoi ça sala ngona ba Koffi Olomide te pourquoi ça sala ngote na ba tuneti ba nani oyu ba neti Lady Poste ya Cameroun par exemple pourquoi ça sala ngona na azo sala ba featuring na eso botali kaka na bato bazo ka ba trophée kaka ndi azozo parce que pesa na poste ça se booster na côté ya ba nini ya ba disque wana pote ba disque do ya monde plan ya nani ya fali pupa fali plan na yo oza koze positionner sima ya bato ba trophée po ba pesa po yo pe ozo trophée ce faut oteka ba nzembo na yo sima ya bato wana sa bango ekosimba te eza na ba oba sala pe na ba featuring ya malonga wana makambo za ko sala eza featuring pe date po za ko lukisa parce que na ba nzembo za ko sala yo kutu makambo zako emba na kati ya banzembo ba makambo zako loba na kati ya banzembo na yo moko ozako sengela batu ba nini ba featuring ozoemba biemba yemba ozoemba penze loko te batu yo bazako yako sali seona boostage bango okoyoka pende faso bazako emba bazako tia pena motema na kati ya nzembo me yo ero koya kaka chéri juste ni soki nenge nini et puis mutu azako prendre te message nini ozolinga kolekisa na nzembo message ezate ngana somba kinzembo ngana somba kibanzembo wana bo pesa ngata na loba ngana bino sika batu bozako yako chaba discussion awa bino batu bozako yako chaba discussion awa bo somba kipe banzembo te bozo yaka bokoti na YouTube batinde babokoti na YouTube botali bobandi koloba ezana ba misuso kaka batinde bazotindela bango ka banzembo a partir ya ba na WhatsApp et comme banzembo na bango sika bakomi kolobela sika biso batu tosomba ki ngamu tuna somba ki vraiment pourquoi na lobela te et puis bokobanda kofinga na bino bokobanda kofinga bozobosa na ete bino erboza kofinga batu misusu boza la kasiri ke bakofinga ka pe bino mais biso na tobandi kofinga te tozota la bino tozoye kolakaka na video oyo video mususo na chaki na zochia na kocha numero ya mtu oyo azako menasinga mtu nyo saiba numero wana comme ça soki likambo esalemi comme ça mtu eba ke mtu wana ndia sala kinga bo deja bazai bele ya kozala deja numero 1 na kolakisa bino ba numero na bango na kochango tamu sulibos na ibandela video oyo to na video mususu en tout cas
vous allez toujours à l'écoute, vous allez à l'attente, ma camoué, vous allez à kitoko, ma kasi. Ngana za koloba, vérité, bram sito oyo, aye ko emile ye moko fali, aye koloba ke fali, aye ki na motema ya humble, aye ko similie, aye ki na motema ya humilité, ma kasi. Donc, humilité, donc, ami kiti sa ki, pe ko supplier, eza moya ko emile, pe ko supplier, ba pe sa ye nini, présence na podium. Yango maître Gims ayaki na podium. Asali alobi makambalo alobaki na wana mais ce tali pe bien eloka malonga pe zalaki te ayako lobakaka. Telema ke ba congolais nous sommes limités na parole toza kotala pe ba geste ya nzoto te geste ya nzoto yango moko zo lobake. Azako azape kolobela penda penda falite. Azako loba tamusa ezape ironi moko bazalaki koloba wana. Mais bino boza kotala kaka makamba lobi boza kotala penda réalité anzo balobi nzote lobaka 70% baloboto lobaka menzote lobaka déjà plus de 70% nango sika sokito landa kata langage anzoto donga kito comprendre message codé ya maître Gims metele make congolais amuto oyo donc soko lobi likambu to komi na biso baka makofinga ka ba mama antuka yango tozo makamusu to tika kaka boye. Mutazana misa koko ya kotala kotala mutazana esprit au comprendre ako comprendre en tout cas on est ensemble ba salamu na bino toujours bino batu ya nord batu ya afrique australie ba nouvelle zélande ba pays scandinave na pays bino tout ba salamu états-unis canada na bosanité en tout cas on est ensemble on est ensemble on est ensemble ciao.